Ok, Bokota, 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 Bokoto, Bokoto, Bokoto. Kobanda lelo, combat spirituel et bandit. Mabondeli intercession, n'intitulango les soldats de Jésus-Christ, les combattants de Christ. Bas soldats na Yesu, les combattants de Christ, les soldats de Christ. Nde e bandi lelo, ndenge nini toko ko bundisa ba obazo bundisa biso, parce que le combat spirituel est réel. Nous n'avons rien à lutter contre la chair et le sang, mais contre toutes sortes des esprits. Bitumba oyo ozo mono oyo ya malade ya kufa nyonso satana zo lukeleza ya molimo to bunisa bana ko swana te to bunisa bana ko ndoko luka bango te kenana zo compliquer vie nanga kaka na nzela ba prière nga nazo sala na bino partout dans le monde bo se confier na musalo oyo bo se confier na intercession oyo les combattants de Christ, les soldats de Christ, le combat spirituel, tozo bundisa, qui est derrière ta souffrance? Nanaza pasi ma passe na yo, nanaza si ma passe nanga, lelo viezo kende, baninga bazo tonga, bazo bala, bazo reser, bazo bota, menga vinanga toujours na retard. Qui est derrière ta souffrance? Yamwana lokola bitumbele ki mingi ndeko nangai. Na ye kote limisa moko benga ndeko nyoso za parsi par là. Ngonga ekoki ya intercession. Ngonga ekoki intercession. To bunda bitumba mabota. To bunda bitumba mabota. Bitumbele ki makasi. Complication vie ko makasi. Nazo biso histoire moko. O eleka na Bible. Bible zolba na 1 roi, 2 rois pardon, 6. Le roi de Syrie était en guerre avec Israël et dans un conseil qu'il tient avec ses serviteurs, il dit, mon camp sera dans un lieu. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ce lieu, car les Syriens y descendaient. Et le roi d'Israël envoyait des gens pour y tenir en observation vers les lieux que lui avait maçonné et signalé l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois, ni 2 fois, mais beaucoup, plusieurs fois. Ni nengi lo bana. Tango nyonso réunion zo salama na ba Syrien bazo sala réunion, il faut to tia barrière sika boy, to kene sika moko boy bana nzambe ba lekaka, to boma bango to saccager bango. Prophète Elisa badako ye bango déjà nzamba la kisa bitala bandeko na yo ba boma na barrière boy, na plateau boye, na montagne boye, na vallée boye, ba tiele bango barrière pour que mwana nzambe nyoso ko leka wana akba boma e ba bete masasi akufa. Nzamba zo révélé na kaya bana nzambe nzamba zo révélé que keba bole kanzelo te parce que kuna basoda bako boma bino binemi baza na ngambu wana. Tango nyonso Bible zo ba ke ezale kambala moko te. Chaque fois banguna bazo sala ba stratégie ba plan po ba boma bana nzambe. Élisée na ngambu ne koto na bana ngambu bana nzambe abanda ko zala révélé akeko yebisa roi keba nzela oya frontière boy ba sopi banguna ba sopi ba soda. Ceux qui boleki kuna bako boma bino. Et Bible zo ba ke ezale kambala moko te mbala Bible te mais mbali belé oyo prophète Élisée abanda ko signaler roi et ba roi abanda ko zo ba précaution pour te bana nzambe ba le kanzela wana te. Bible zo ba ke mon peuple sans révélation, c'est un peuple qui marche sans frein. Ceux qui peuplent ndenge boza partout dans le monde bozangi mutu lokola Dieu donné zo pesa bino ba directive ndenge ni toko bunda bitumbo okokende kokota na libulu oko risquer pe 2022 ko tsangote 2022 pour celui ngote 2022 libale kufi musale kufi makambo pe baby 2022 ko hôpital landa ba directive oyo musala nzambe azalaka mutu oyo oui musala na biso baby basala nzambe ndenge na ndenge babimi bakomi komema bato na mabulu ko compliquer ba famille ya bato ko kende tshaba trouble na ba famille ya bato ko kende ko surke bato mais oyo nzambe bengi pe o bazo orienter bato o bazo kamba bato bazali na koko tout atolo te mais c'est confier nanga un jour nzambe akopesa yo raison akopesa nga pe raison nazo flatter o te ke ngai naza mo centre parce que nzambe abi mo centre no mokila zate nul n'est parfait dans ce monde ba passer rebelle ba komi ko détruire bana na nzambe nana lobani. Il faut oser la montagne peso ba directive ako bimso na libulu ako bimso na piège à Satan. Chaque fois régner zo sala mana kindoki nzamba zo révéler que mama ke ba eloko moni oyo ndoto moni oyo
prophétie nango yo tala makambo nzambe azobongisa mpona yo keba. Il faut la révéler chaque fois, chaque semaine, chaque mois. Oye baba directive bandoto na yo Dieu parle d'une manière tantôt d'une autre mais mutozo ka ba attention te nzamba lobela ka va yebisa musala nzamba yebisa no yo moko na bandoto na yo keba bandoto la ka lotaka pardon ezaka ba elobeli nzambe ko neglige yango te yango mingi na tuna ka batu ke olotaka nini eza première prophète ya vie na yo eza yo moko nzamba ko ke lo yebisa bisa batu te boso place on a prophète azate o ba révélation ndenge nini nzamba lobelaka batu lokola nzamba PCP directive epanangana lobela yo keba ezana réunion esalamaka na monde des esprits ke toboma ye abala totala arisir totala abota totala asala mosala totala avoyager totala avanda libala na totala arisir na vie totala azwa ndako totala ya kotikala kovanda kaka wana ya kosala eloko te réunion ezosalama mpona yo nini bazoloba mpona yo na butu nini bazosala réunion na butu na réunion kindoki na monde occultiste na monde des esprits na ténèbres réunion esalamaka toza batu il y a des mondes monde des esprits et monde physique boy na monde des esprits nde place makambo vie na biso bebaka pe place makambo vie na biso bongaka Bible ezoloba ke bazosala ba réunion na monde kuna ba Syria bazosala réunion ndenge ni toko compliqué vie ya bana nzambe bana Israël toko bomba bango ndenge nini faut éliminer bango toko tela bango na territoire na bango tozo ba richesse na bango tozo basi na bango tozo mbongo na bango mais à chaque fois au réunion banda ko sala na monde na bango kuna nzambe banda ko révéler ba sali na ye lelo nazo révéler yo que keba période des amabé, rachetons le temps, car les jours sont mauvais. Nous sommes des pèlerins dans ce monde. Tous les kinzela, ngongana biso mukiliza ka muke, que sert-il à un homme de gagner ce monde? Au côté de la futilité, au salama kabosala kamabe, etamboli mabe, basi abatu mebali abatu, ko yiba po escroquer, ko salama kabandene ko boma ko longola bazemi makambo ibele au komona nzambe te. Nzamba yo alosamba basumu kite yo ozo sala intercession na Dieu donné bima na misala mabe bima na nzela mabe bima na tamboli mabe pote lo sambo na biso nzamba yoka prière nous sera imparfait d'une bonne odeur devant l'Éternel. Elisa bandi ko yebisa ke papa keba kuna basiria bazozo ba précaution batu baye papa wana kuna roi syrien nanga babanguna bavandi basale réunion. Mais pourquoi chaque fois tozozo ba précaution pour te détruire bana Israël bango bazoye bango avant pour nani chaque fois to bi ke to kotiela bango piège na nzela songolo to kende kuna bango base bayebi déjà balongoli baleka sunzela wana te bavanda rasu wana te balongwe na mbokana nana zo kende ko teka plan na biso na bana Israël soki mutu alobi te nazo boma bino wana na ngamba banguna avandi si réunion na basoda na ye ya kindoki bayebi se ke papa okoboma biso pamba na mboka wana Israël bazakara musali moko babenge prophète Élisée réunion nyonso tosala katande tovandi boto sala réunion na biso boye ye kuna bana nzambe nyonso base bayebi a révéler ka ba roi a ko révéler roi ke papa ke bana nzela boye banguna base bazui kuna bakangi barrière batie ba plan batie minduki kuna kokende nzela wana to katela bango boye nyonso tosala ka a réunion a tosala ka bazana mutu moko kuna babenga ka prophète Élisée ndaye ba makambo na biso nyonso ndetango akoyeba azokende koyebisa nani roi ndo monaka biso tozo échoué bango bazolo bia solo ça va mutu wana ko na kozo s'en charger na ye lokola ba syrien bazale moi makasi lokola kindoki ya famille na bino ezaka moi makasi bazo yeba makambo yo zo sala tala ye wana njabala tala bazo zulo ba piège bazo yebela yo avant que anja réussir na vie anja bota anja réussir anja bala anja zwambongo ba yebaka mais tozana nzamba yebaka koleka bango Bible ezoloba ke balobi ke il faut ba s'en charger na Élysée au moins biso to sambela pona bino nous sommes plus attaqués par rapport na bino toza beaucoup menacés dans le monde des esprits toza ba bitumba ndenge parce que tozo ke ko bimisa ba via batu na mabulu na ba délivrance to sala ko tozo ke ko bimisa ba via batu tozo ke ko kangola batu tozo ke ba maladi na ba via batu eza biso tozo na bitumba tala bitumba siko Élisée ayi kozwa ba kote li roi te ba ko lukanani Élysée mutu wana sa charger roi wana a sa charger te bela basoda boko ko lukelanga Élysée tant ba ke ko luka Élysée
balamuki na tongo tongo bakuti villa Élysée entouré avec des militaires. Encore basirien bazaki makasi ban Israël banda kokoka bango te. Nazo ebisa mutu moko na tonga lelo kindo cha famille na bino eleki Jésus Christ te. Condamnation à famille na bino ba condamna bana mibali na bana basi eleki Jésus Christ te. Lois établies à famille na bino, ba mauvais sort à famille na bino, ba malédiction à famille na bino eleki Jésus Christ te. Il s'est fait maudit, il s'est fait malédiction pour être ngai le longa na tozala un sujet de bénédiction. C'est Jésus Christ na ngoma Golgotha. Andimi ko se sacrifier, bandim andima ko zala maudit pour être ngai le longa zala un sujet de bénédiction. Yango wana Élysée a se donné peine à Lali azomona makambo nyonso me bata mokili bazomona te me ba travailler ne ndako ba gazi ba ndako mona te mais nzoko ndena libanda kuna envahi ne bela basoda bazingi lopango babi Élysée lelo akoyeba tozo bomae tozo kamate mobimba na mboka na bango tozo kenene kuna mutu nyonso azosala ba stratégie ka kamato na ne oyo ane oyo monango silisa yango te okufa okota ndaku baninga bazo fete yo na hôpital baninga bazo kota mbula sika yo na kati ya babuko buka lokolo bukani mukongo yo na kati ya AVC yo na kati ya cancer yo na kati ya maladie bakosi. Nous avons un Dieu puissant zo bibiso na kati ya ba piège na bango. Monde des esprits baeko zinga banguna baeko zinga ndako ya Gehazi villa ya Gehazi zena le pan munene yena kati kuna. Ezalaki na papa moko bande ko travailler na yo babengi Gehazi azalaki serviteur ya nani ya prophète Élysée. Ayeko bisa bimeke na 5 heures pour ça la surveillance atala lopango banani bazali banani lopango ezandenge nini ba surveillant balali ndenge nini abima bo pas azaki responsable azaki sima azaki serviteur numéro 1 ya prophète Élysée. Les rabbins là ba 5 heures talabu lopango envahi quartier ndeto mona awa er mususu batindi basoda ba envahir basali couvre-feu na basali na ebite so ba ngoni bouclage. Mais kukuta basoda Élysée lali papa la mukana libande za koyinda abi nini ozo déranger ngai Gehazi abi papa telema kolala ka boete telema mwana na nzambe ko banga te mwana na nzambe ko ningana te ato ebi force kindoki ato moni vision basoda bazolanda yo ato moni nyoka na kati ya ndoto na yo ato moni cercueil tant que mwana na nzambe ko banga eloko te mwana na nzambe ko banga eloko te ezaka perdre ta foi sur ozobanga yango wana Gehazi ayebisie ke papa kotala abina ko bima te avant de na salon de to vandi boy alobi boy ke vanda wana omoni o azana biso nzambo to salela azama kasi koleka nzambo bato baza wana libanda baza makasi te bana armete bana minduki te biso to zana binduka bi papa nga nazomona basoda bangona bavani na ka biso deja basiba kote le biso habite oza mwana yaka asimbela loboko abimise na libanda bafongoli porte Gehazi Élysée moni bela basoda kuta bwakisi bango akipe bango te Gehazi abi papa tala abi fongola sali prière abi papa Élysée sali prière abi papa fongola na muto miso ler ba fongoli Gehazi miso pa ya nzambe amoni basoda oyo bazaki libanda par rapport na ba onzamba fongoli miso ata fois 1000 soki basoda bango bazaki 1000 oya biso basaki 1 million oya bana nzambe onza bafungolaki 1 million pe 1 million ya basoda wana minduka minene ba char de combat biloko ya minene oya ba sirien ebimi muke epesi Gehazi courage abi yo vanda kakatala makambo nazo sala Gehazi avanda azotala makambo nzambe Élysée azosala Élysée bi chef na bino nani chef wa Syrie abi yo ndena ni plutôt luka prophète moko boy comme Élysée po ba ba pe longa Élysée te ba bi bozo luka prophète Élysée mais bozo lere azalaka bata azalaka na dotan makambo nazo te ya bino kende kotala ngo na 2 Rois 6 je pense que comment na nyoso wana parce que tant autant la Bible ya te Bible za mémoriser na kata mutwa ayebisiye ke muto boy ko lukoyo azalaka na mboko te bozo lere munene azalaka na mboka mo ba bengi dotan Bible zoloba ke abeleli nzambe frappé d'aveuglement bomi bango miso bo moto boye azomona ngote azui bango bibo landanga la sebino dota Élysée liboso basoda wana fula basoda na sima na koloba bato ba bi Kinshasa akozala ke ba kineti na changu na quartier 1 azongisi bango koti bango se komaf
akotisi bango ti Njili brasserie, amemi bango ti na Kasangulu, aya kotika bango ti na Kimpese, alibike dota yango botuna awa Eliza azalaka awa. Eliza azwi moyen de transport, azongene na mboka na ye, avandi na ye. Bato bako motuna, awa nde dota, awa nde mboka songolo, awa nde mboka Eliza azalaka bia bosalere. Nzoka ndeke kotika bango musika, na kokende kolemba bayaki po baye na mboka Elize, na kolemba bake na mboka wana, moyen bazonga lisusu ezate pe bayebaki lisusu nzambe nzela te mpo nzamba bomaki bango miso. Bake kuna bake kotelengana, bamiso bakota mabala kuna, bamiso bakoma kosala bilanga kuna, bamiso troupe basoda nyonso ne ebungaka ndenge wana. Nazo ebisa mutu moko telema. Toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, Nagolokota. Toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, Nagol. Biso toko tatola elonga, na makila ma Yesu. Toko tatola elonga, Nagolokota. Toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, Nagol. Biso toko tatola elonga, na makila ma Yesu. Toko tatola elonga, kuna na Golgota toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, nago. Biso toko yembela ye Yesu ya longa liwa ye. Toko kumisa masi ya longa satana. Toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, nago. Biso toko tombola ye Yesu, Alléluia. Toko kumisa masiya, nzambe na biso toko tatola elonga, Alléluia. Toko tatola elonga, nagoloko. Yahweh, Yahweh yokumama, Yahweh oh, Yahweh yokumama na yo, Yahweh, Yahweh yokumama, Yahweh, Yahweh oh Jésus-Christ nzambe na biso, papa na lola yakalelo yo bundela banana yo, Yahweh, Yahweh yokumama, Yahweh, Yahweh oreka mwana biso, nzambe na nguya yakalelo yo kita yo sala, Yahweh, Yahweh yokumama, Yahweh, Yahweh yokuma, Yahweh yokuma, Yahweh yokuma, Yahweh yokuma, Yahweh nanga, nzambe nanga yo yakalelo yo, papa na lola jita yo sala bunde la banana yo, kango la banana yo, fungo la banana yo, bichisa banana yo, satana sambwa lelo yo, bando chibako ya lelo, bademo bazika lelo, Yahweh oye, Yahweh oyo, Yahweh nanga, papa na lola yakalelo yo, nzambe nanguya kita yo sala lobe la bana kango la bana boya to yembela Yahweh, Yahweh oyo, Yahweh o Yesu wasilisi nyongo nanga nyonso, o Yesu wajali mokonzi na bakonzi, olelo na sengi masi ya batela, Alléluia. Kembo na Yahweh oyo, Alléluia. Kembo na Yahweh, Alléluia. Yesu ya longa satana, Alléluia. Kembo na Yahweh, Alléluia. Kembo na Yahweh, Alléluia. Kembo na Yahweh. Owe yana butu yana mu toko banga eloko, o biso bana le roi de roi toko banga eloko te, ya wazali monsungi nanga ina ko banga eloko te, ya wazali ko batela ngai na matiti ya mo, o ataba mpasi nyonso mokili oyo nako banga eloko, yana butu yana moye nako banga eloko te, ya wazali monsungi nanga ina ko banga eloko te, ya wazali ko batela ngai na matiti ya mo, o atakonda na swali bota nanga nako banga eloko, o atabando nyonso basangani nako banga eloko te, ya wazali
mosungi na ngai nakobanga eloko te ya ozali kobatela ngai na matiti ya mo o ata kindoki ya libota na ngai nakobanga eloko o ata bademo nyonso basangani nakobanga eloko te ya ozali mosungi na ngai nakobanga eloko te ya ozali kobatela ngai na matiti ya mobiso bama telema esikoza papa telema longwa na mbetu longwa likola kiti telema vidéo nazo sala au moins na telema ezate parce que avec le temps on a so baboti de la matériel pour place naza so na telemi na kobima liboso ya écran c'est pour cela yo esiko vandi telema bunda combat le beau combat ozo ibsanzambe réunion nyonso ezosalama na monde d'esprit ezala kota bo papa na ngai ezala kota bo mama na ngai ezala na puissance kindoki ya baréclamation esika origine na biso eza bazosala makambo na bango bazosala réunion butu po te batia vi na ngai na kati ya retard po batrouble vi na ngai po babebisa bomoi na ngai esika eza oza capable ya kopanza réunion na bango yebisa nzambe ke moto na nzambe ezokita réunion na bango esika basangani bazolia misuni ya bato bazomela makila batu basangani po te bazwa ba décision mabe pona vi na nga moto na nzambe kita etumba bango bapanza na lelo réunion ko sala mate pona vi na yo to sambeli nzambe l'Éternel des armées papa esika nyonso basangani bazozwa ba décision mabe pona ngai bazozwa ba décision mabe pona libala na nga bazozwa ba décision mabe pona misala na nga bazozwa ba décision mabe funa sila balobi ke funa kufa réunion na bango esika baza moto na nzambe ezokita ezopanza bango moto na nzambe ezolandela moto na nzambe ezokita misala bontoki esika bazali réunion na bango bakiti bavandeli ezopanzana bamesa na bango bazolia misuni ya bato bazomela makila bato ezopanzana moto ezokitela bango debanda dezosalama nzambe olobi ke bakoya na vi na nga na nzela moko me bakopala nga na banzela sambo nazopanza bango nyonso moto na nzambe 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 ezolandela moko oyo azwaka décision likolo ya vi na nga tala nde basangani bazoloba mabe mpo na nga bazozwa badécision mabe mpo na nga papa panza bango aussi longtemps baza union bakozala na force bakokweyisa nga me nzambe soki bapanzani force bango nyonso ekosila yango nzambe ekitisela bango moto réunion na bango bazika moto bapanzana au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Naningi to sambela deuxième sujet ezaki nzambe frappé bango d'aveuglement bazo ta parci par là na bamboka baza na ba ville baza na ba quartier baza mais bazo na puissance bango kindoki butu bazo ko lokayo bazo yebanda ko ndenge nini bazo yeba lopango ndenge nini omona mutu musaza na village amona Kishasa ta mona aza Kishasa amona poto ta mona isikozate mais ya kotiti na chambre na lokiyo abimi na yo même na fizela phénomène femme et mari de nuit ba ya kandenge nini noko na bino ya kandenge nini mobile no akalana zaki na sorcellerie sermo kwa za zo yebisanga papa chaque fois na mona mobile nanga to stoboy na mezala ki occultiste mais chaque fois côté la nga na chambre o mona sali makambo na ye abimi na ye mais ye bisanda aye ba kinda ko ndenge ni yaza awatikala na ville musuyo na ville mususu monde des esprits bazala kana misu mi bale ba mona ka mais nzambe lelo azo boma bango miso wana Elisa frappaki d'aveuglement ba syrien pona ni nzambe wana ta il est le même nzambo ili asela ki nde wana biso tozo sala nzambe azo frapper bango d'aveuglement o baluka ke étoile na yo o bazo luka vie na yo bazo ta parci par là bazo ko lokayo nzamba boma bango misu au nom de Jésus-Christ Sambeli moto na nzambe la main de l'Éternel je sais que la main de l'Éternel n'est pas courte ozo que de ti na monde des esprits papa ozo boma bango misu moto nyo sozo telemela business na ngai moto nyo sozo telemela misala na nga ba projet na nga venir na nga azo ba ki abonga totala mata totala basali ba réunion papa pote ba détruire moto na nzambe zo kita penza bazo frapper bango d'aveuglement bakoya na nzela na vi na nga na nzela moko bazo palanga na banzela sambo petanga bazo palanga na banzela sambo bazala frapper d'aveuglement bakoluka ndako na nga bakoluka mobali na nga bakoluka mwasi na nga bakoluka bana na nga bakoluka étoile na nga bazo mona te nzabe frapper bango d'aveuglement milinga ekotel bango na misu poussière ekotel bango na misu bakoluka nga ba mona nga te frapper bango d'aveuglement au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nzambe frappé bango d'aveuglement. Monde yoka, et ce qu'on vend de yoka. Troisième sujet, monde des esprits, au monde aux autres wana.
omonaka toujours ville oyo botama, village oyo botama, quartier oyo botama, tala place oza na ndako na yo, ozosala vino mosusu place oza. Mais pourquoi ozomona toujours na termine uniforme? Pona ni ozomona toujours ka na quartier wana, ndoto no toujours se répétaka na quartier wana, na chambre wana, na lupango bozalaka wana. Eza via retard, eza via réclamation. Bazo réclamer na vie moko ya rekili ya kozonga sima. Ozo ebisa nzambe, esprit na yo oza na ville oza na quartier oza na ndako na yo, me ba réclamaka yo. Un jour pona nini vie zonga sima. Pe ozo zonga sima na ba bieno nyonso. Ozo ebisa nzambe nga nazo bima. Na monde des esprits nazo bima. Nzoka nde kuna place ozaka na mboka oza wana. Ozaka posa pamba, mais vraie vie na wetika la place au monde na bandoto wana. Ozo ebsanzambe ozo beta maboko, ozo ebsanzambe nazo bima na village natal, na origine, na lupango na zalaka, na quartier na zalaki, na commune na kolaka, na mboka na bota maka, na ville na bota maka, nazo bima na mariage nanga, nazo bima na mbongo nanga, nazo bima na étoile nanga, nazo bima na santé nanga, ngayo na koma kukonda, nzoka nde bazwa vrai esprit nanga batikala nango, nzoka nde bazwa vrai santé nanga batikala nango, nzoka nde bazwa mbongo nanga batikala nango, nzoka nde bazwa musala nanga anazo bunda na bazwa musala nanga batikala nango, nazo bima na village natal, nazo bima na origine, nazo bima na nzunga kindo ya famille, nazo bima na kata mabulu, nazo bima na mbongo nanga, nazo bima na musala nanga, nazo bima na santé nanga, nazo bima na avenir nanga, nazo bima na ndako nanga, nazo eloko nanga moko kotika na monde ténèbres te, même singa suki, même tonga nanga kotika na mboka na bango te, na monde na bango te, nga nazo bima na sengo nanga nyonso, nazo bima na kata bibale, soki alliance sala baka na bibale, soki ezala na kata zamba, soki ezali na village natal, nga nazo bima, esprit nanga ezo bima, esprit nanga ezo zongela nga, esprit nanga ezo bima, nga nazo bima na monde na bango, nga nazo bima na monde na bango. Mama esiko ozo tambola, ozo kota na couloir, ozo bima na chambre, ozo baluka na salle, ozo sala geste ke nazo bima na maboko na bango. Basinga bakanga kyo na makolo po ba condamner ezo katana, basinga bakanga kyo na maboko po ba limiter ezo katana. Yango mona ke punishment zate oza limiter moyo progression avancer zate parce que oza na basinga na maboko na makolo. Tango ozo bima wana basinga ezo katana, ba chaîne ezo katana, ozo tikala réellement libre. Moto na nzambe ezo pela na monde ténèbres, bazo zika pe bazo libérer ozo bima. Prison satanique ezo panzana, ba verrou de fer ezo panzana, ba cadena ba barrière ba mire ezo bukana, ozo bima na kata mabulu, ozo bima na kata batombo, ozo bima na kata banzungu, ozo bima na kata mulangi, petango ozo bima na mariage na yo, ozo bima na esprit mobile na yo, ozo bima na esprit mwasi na yo, ozo bima na vie bana na yo, ozo bima na mabala bana na yo, ozo bima na ba diplôme bana na yo, eloko no moko kotika na monde ténèbres te, nga na zo bima. Tala vie ozo mene ezo kitati na bana bazo souffrir, tango ozo bima na oya bana na yo, bima na ko bota na yo, tala bakangi bana no na monde ténèbres, tanga bakangi étoile no na monde ténèbres, ozo bima na nyonso au nom de Jésus Christ sabe. Babande kozwa ba réunion bazoni na monde des ténèbres, basala ka ba réunion, babandi kozwa eloko netela mbaboye, bazo beta na mabele, bango ni batikali ni bamisona babangwanda bazo betela mba bazo saka de dona bonga totala, Jackie a bonga totala, Jackie abima la vie totala, Jackie a réussir a bonga na commerce na akomata kate, na libala wana akobota kate, na libala na akosala 2 ans 3 ans 10 ans te foli bala ne kufa. Toujours des paroles négatives, ba parole ba auto benga ba mauvais sort, auto benga ba maloba libabe, maloba na bango ezo zongela bango. Na la ba ki yoko réussir te na vie, na musala osala ka babi fo kweyaka, oko réussir toko progresser toko prospérité, ozo boya, ozo sanzambe ke papa maloba nyoso, parce que Jésus-Christ il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Makambo se condamna ka vie abatu, ba ordonnance nyoso ba signaka que Dieu donné abonga la vie totale, avant na libala la totale, azombo na vie totale, akovanda kana ndaka baboti, bakosi ozo sanzambe maloba na bango, nazo bima na maloba famille, ezala maloba kota bo papa na ngai, ezala maloba mwasi to bala na kala, ezala maloba mobile to bala na kala to boyana, makoma koloba mabe pona ngai, mama abokolanga papa abokolanga, akoma koloba mabe pona ngai, papa nanga propre, mama nanga propre, akoma koloba maloba mabe pona ngai.
Ngana zobo yango, nzamba zoba que toute arme forgée contre toi sera annulée sans effet, et toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Malobanyo se zo tombo manandeka mabe pona yo, ozo condamné pe ozo bo yango, malobanyo sa échec, malobanyo sa pauvreté, ngana zatika la pauvre libela, malobanyo sa souffrance, ki ngana bela ka ngana ko bimana mbeto pitana ko bela te, ngana ko tikala pe ko bela te, maloba baloba, ngana zo bimana maloba na bango, malobanyo sa échec, malobanyo sa instabilité, pauvreté, malobanyo sa célibat, malobanyo sa déception, divorce, ngana zo bimana maloba na bango ezo zonga la bango moko, maloba na bango ezo zonga la bango moko, retour à l'expéditeur pour na maloba na bango, ngana zo bimana ba mauvais sort, ngana zo bimana ba parole prononcée, ngana zo bimana ba malédiction, malédiction ba ngana zo bima, mama banda ko bima, papa bima, tango zo ba na pe zo la geste net ozo tambola, ozo bima, ozo boya maloba na bango, malobanyo sa échec, malobanyo sa souffrance, ngana souffrir na vie na telo sala le côté, na vanda kana chanda ka mabala na bali anabimi, na bali anabimi na koti anabimi na zuna lupango na bimi na koti na ndako libalo na bimi, lelo za ba troisième deuxième mabala, mais ambalo na boyi, maloba baloba ka mabe na kindo ya famille biso na ba réunion na bango batanga ka kombo na ngai, ngana zo bima na maloba na bango, au nom de Jésus Christ sabe. Nana vandi kita condamné. Nana condamné na maladie aux anango. Nana imposé aux maladies wana, tala maladie na mukongo, tala ba articulation, tala maladie ya motema, tala ba rein, tala cancer. Onga na zolo bo j'ai l'expérience, ngana na kumisa na mikumisa makate. Ceux qui na 100% ba ka maladie ya na bomo na ngai, na ministère na ngai. 90 et quelques nde babika. Muke, ce muke na babiki te sont des négligents. Na kozana na koya na vidéo ba témoignage. Je pense que tous ceux qui ne bien malem na koya na vidéo ba témoignage. Bambasu nini babata maboma nini babika na maboko ya donné ote. Maboko onza batisa acha biloko na katawa. Ozo bisanzambe, maladie imposée par l'ennemi Satan. Quelle que soit l'origine de la maladie, quel que soit le nom de la maladie, yayo au nom puissant de Jésus-Christ, ngana benga ke Jéhovah Rapha, le docteur des docteurs, le médecin par excellence, Eza Jésus-Christ de Nazareth, Ozeb Sanzambe, maladie imposée par l'ennemi Satan, mutu nanga suke bandi ko beta ko kangote, mulibu musuke bandi ko baluka, mukongo suke bandi ko soa, yebi Sanzambe, ba faiblesse sexuelle, hémorroïde bizarre, nzambe ba infection, on a sozo ba traitement oscillaté, ezara ba signe ba phénomène femme mari de nuit, mais le kola Satan a imposé yango nazo pelisa moto na kata nzoto na ngai, maladie sida, maladie MPC, ba maladie quelle que soit origine yango, ba cancer na kata makila na mikwa, moto na nzambe zo pela, toutes sortes de maladies zo zika moto, maladie kende, bima na nzoto papo, bima na nzoto mamo, nazo mona AVC na nzoto papa moko, oza na Belgique, yem sa nzambe ke maladie wana ezo kende, moto na nzambe, Jéhovah Rapha, c'est en travers de maîtrises que nous sommes guéris. Bible zolbake, c'était na maboko na makolo, mopanga na mopanzi, makile sopanaki, c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris. Jéhovah Rapha, na benga ko les docteurs des docteurs, s'il y a les docteurs dans ce monde, Jésus-Christ de Nazareth, il est le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Yango maladie, yokangai, ale bima kende, ale bima tika nzoto libre, tika santé nanga libre. Maladie na kata makila, maladie na kata mikwa, maladie na kata misisa, maladie na kata mutu na cerveau, ezo kende, maladie ya miso ezo kende, maladie ya mine ezo kende, mutu passe ezo kende, colonne ezo kende, moto na nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, maladie nyoso bima, maladie nyoso kende, Jésus-Christ, souviens-toi de ta Bible, de ta parole, maladie moko elonga ki yo ezate, ba maladie na ba piscine na Bethesda, moi chose ki na kunki, toutes sortes de maladies banda ko kende, ba aveugle bazo mona, yango toutes sortes de maladies, quelle que soit l'origine de la maladie, et bim